Kena ikubiambi Tutukula Pasi ya pembalade Indule tiro Pasi zaku Bote bandeko balandi ya émission Exode Santé tolo barata onyoso ete la santé n'a pas de prix ya solo bandeko balandi tango passe ezuyo okolukaka osalisa nzoto na yo tozali kopesa merci na bino ba ebele obozolanda biso na bandaku oyo nzambe na biso papa Simon Kiangani sa divinité apesi bomoi ya solo topesi bino merci ebele tozali kolobela lelo matali santé bokoni mwa nzoto oyo babengi diabète kati na plateau alelo soki bozolanda biso na bokebi pe na kitoko nyonso tu eza grâce ya ndeko na biso oyo aza na régie papa Alain Ntuzi toza biso moko te toza na docteur oyo boyebi mwana Congo mwana RDC eza eloko makasi ntango nyonso tu makambo bien ebimaka na Congo toza na docteur na biso Abakouk toyebi te docteur ye moko pe akose présenter tobomi na okomone ya mboka po te ye moko azali akolobela biso yango mbote docteur. Mbote Mama Denise journaliste. Ya solo boyoki ndenge docteur apesi mbote na nzoto makasi nyonso po totole pona kolakisa bino ete ye moko aswanyaka bato ye moko akozala maladi te ye moko akozala ni te toyebi te ke maladi toyebi pe ke maladi eutaka nango mpa nzambe motu nzoto efe ningana mais lokwa ye moko atraitaka yango ere nyonso tu alobi ete nzambe abatelaka mpe apesaka ye makasi yango wana bouti kolanda ndenge apesi biso mbote lelo tokolobela oyo ezali diabète toyebi ke diabète eza maladi moko bato balobaka ete koko na nga azalaka nango yango nga naza nango oyo maladi oyo tozoyeba ndenge ezouta te ntina bana mike kasi docteur Abakouk na mokolo mwa lelo akolobela biso ndenge nini diabète eyaka na nzoto ya mutu akopesa biso badéfinition bacause banini nyonso tokolanda yango tolingi toyeba oza nani. Merci beaucoup. Nazali congolais ndenge olobaki na ebandeli mwana Congo nazali congolais mwana Congo RDC bien sûr nazali phytothérapeute ndenge babenga na lopoto na monoko na biso elingi oloba nazali munganga oyo azo salisa bato na kisi ya bokoko alors te babenga bango ba phytothérapeute c'est-à-dire nazosala na nzete oyo eza naturel na baverité nango eza kati na banzete wana po baplante médicinale oyo eza na Congo nzambe asala biso bato na domaine na biso ka bien même que totangaki quand même po toyeba nzoto ya mosu mais tozali kosalisa bokono oyo babengi bokono ya sukali na kisi ya bokoko Mama Denise. Mais docteur na kati ya maloba te nayoki olobi bien même que otangi na lolenga ya mondele lobabi médecine moderne c'est que tu toyeba otangaki yango pe oui obimaki pe munganga moderne mais tokolobela mingi diabète oyo ndenge ozolobela mais yo lobi ete na ndenge ya bokoko mais so totali bien docteur totie na entre parenthèses so totali bien okomona basali kinini tomoni yango ekomi incomprimé eutaka wapi? Oui, bon, Kembango na. Oh, t'es na Kemba pour dire le bien, t'es na Benga Boko. Kasi na Epsiot, Epsiot qui au Kembango, il demande bateke, oui, le bien en médecine conventionnelle, oui, il y a Bunganga, c'est-à-dire batignon, subagotanga, ça m'a bêté, mais oui, barake, les lopos bato, oui, barake. Mboka na mboka to bato na bato, nzamba sala na bango, na banzete na bango, oh, ils ont adapté na nzoto na bango, soit ba région tout ça là, oui, ils ont boy bongo, et puis bisope ba africain et ba congolais en particulier za mboko za na richesse ebele tokoza la race ma batete tokope ko sala médecine congolaise oui bilo kona tozo bunda kutu ke ba konzi na biso bazali boso o surtout d'abord na médecine traditionnelle ba yeba ke tokokutika la simate po to leki to tamboli na ba mboka mosusu kute na Afrika wa bazo valeur bazo pesa na médecine traditionnelle biso ndeka ka tozaka ne na mona on dirait toza isa complexe. C'est bien, ils sont pessimistes, bon, on a évité. Bon, bref, ndemo le baki kinini, on manque kinini, on a nzete mo ya biso na le bakombote, bakombo yebikaka. Et outi na nzete ba ke lamba, ba jonsi biso yango. Est-ce que yoka biso, oso yoka penza ke yo malaria ils en a poto,
ezaka te tuna bakoyebisa yango na docteur mingi na mais balambi baye kozongisela biso yango wana na lingaka mingi bino bolongolaka nkombo ya bokoko bolobaka ke médecine parce que ce total il peut bien et uta kaka na banzete même aspirine même soki tout kaka na nzete sikoyo ba chercheur ou ba formateur tout ba pharmacien nde atangli na classe na bato balamba na laboratoire na bango ba transformer yango ça dépend ka ya bibende akomi kombo na ye puisque c'est reconnu na OMS par exemple nde a publié yango et bimiki si bio mone tikoti likolo non kaka biso nde bato nde ngolo bibonge to benga kisha bukoko te non ngana lo baka place wana bukoko balingala ngote ngolo banini ngana za mutu mwingi ngana zali congolais sika na longola identité wana te okolongola ngote na kolongola ngote bamindele pe bazana bakoko na ba voilà yango na to ova bino bosala kake bo valoriser kaka ezali pe ya biso oui pour que toyeba ke biso pe tuza bato tuza na capacité pe ko sala eloko na biso pe eyebani nango wana docteur ezali entre parenthèses mais le terme na biso alilo ezali tokoloba mingi maimatali diabète diabète ezali bokono eza na kati soki sukali ebele na nzoto ya solo diabète tokodéfinir yango po te tozokende ntango mpe zokende yebisa biso diabète eza nini définition ya diabète alors napesi yo merci mingi nde moyambi ngai vraiment ke topesa lombela po ke bato bazobela bayeba ke bokono oyo ezali nango bokono koko kobika po bato bazobika yango tozokoti mbala moko diabete otuninga diabete ngolo banini bon diabete eza lopoto na lingala tolingolo bani tokobenga ke bokono ya sukali alors lokolo tuni définition c'est-à-dire ilingolo banini ilingolo ba ke eza bokono oyo ezokuuta na bisukali na oyo euti na biloko ya kolia sukali oyo euti na biloko kolia eza mabe nde epesaka bokono babengi bokono ya diabete pe bokono ngo ekuvanda wapi vandaka na makila oyo tobengi na lopoto glycémie to ivandi na masuba oyo tobengi na lopoto glycosérie donc soki omoni ke makambo docteur azoloba eza bongo définition ya diabète nguluba eleki na terme babengaka diabète d'abord nguluba kaka eleki mopanzi mopanzi nguluba nisi en français qui traverse ou qui passe outre motale eleki mopanzi c'est-à-dire quoi bokono ekoti na nzoto eza na organe oyo tobengaka pancréas eza na bitene nango na kati na mafuta nango kati tobenga ba insuline tobenga ba glycagon esalaka mosala ke ntango moto ale biloko ya sukali insuline esali mosala nango ekokitisa soki panza sukali na nzoto mobimba mais soki eteni ya nzoto wana tobengi pancréas na esanga nango tobenga îlot de l'ingérence en français l'ingérence c'est-à-dire isika oyo ebimisaka cellule moko tobenga bêta cellule B c'est-à-dire bêta ya mibale yango ebimisaka insuline wana ntango insuline ezobima lisusu bien te mpona nini na ebandeli na diffusion na lobi mpo eza bokono euti na ngambo ya sukali euti na biloko ya kolia donc soki nani insuline ezobima na pancréas eza susu na capacité ya kokitisa sucre te donc organe wana ekomi deja malade donc moto wana sucre evandi na masuba nde na makila nde nalobaki ebandi komatisa sucre ata opesi kisi ndenge nini yango wana place wana bandeko na biso moderne ishwa mwa ndenge wana ke peut-être mwana mwana ke donc otikali libela mpe babiso ke bokono oyo vanda na yango mais ntango nzambe mpe asali biso ngolu tutangi mo moke oyo kaka moke tutangi bokono oyo tomoni ke eza bokono ekokosila mpona nini mpo bato ebele eza te ke ndenge ezalaki ebandeli na motu na biso ezalaki bongo me te na classe ke eza maladie héréditaire mais babosani ke na environnement tozali lelo tala biloko tozolia bato ebele oyo bazolia biloko mabe nde nalobaki na ebandeli ntango bazolia mabe bazolia eza équilibré te variété mpe na aire ya mabe bazocontracte maladi oyo babengi diabète d'où otuni question papa na bino to mama na bino to bakoko puisque s'agit d'héréditaire or maladie héréditaire maladi babotamaka na yango moi je pense que eza bato oyo babandaki recherche ya liboso de l'époque d'Hippocrate babanda ntango bamonaki maladie eza lié au sang
nazana option moto ya lobaka po na tanga pepe tout ça ka parler tire lobaka non ils a prédisposition familiale prédisposition familiale ils a lenge mususu na loba bengere héréditaire d'où wana na koko adopter yango mais ko loba héréditaire kaka boye que ils a maladie héréditaire na simba kanano mo moke donc na connaissance na ngai alors ils a maladie de lelo bato bazo na centre exode médical mingi so kotinu question kaka papa na biso diabétique te maman na biso diabétique te to koko azana diabétique te uti wapi yango na lobeki za maladie métabolique c'est-à-dire cause na yango si to côté déjà cause na yango eza biloko kolia za maladie métabolique métabolisme nde na lobaki que organe wanzo ki bango zo surcharge ya sucre mingi or sucre za na sika o stock ki vandak eza foie soki ezo joa commande pas ya pancréas que par canal wishing izali zela moko yaka na insuline ngo po yipsa fois que panza cycle na nzoto nozo so kizaji ya kubeba donc moto wana kumi na insuline résistant donc insuline izali mais ça la société mais ba ya type autant ko kota na type mususu okomona ke isila ka carrément organe wana e baby ça susu mais musala na biso siko izali ya kuzungusa organe wana zonga no normal izali ko la nyama oyo ba bete lisas à zoki ba on peut que ça la pansement saline habite ata même moto c'est un peu ça donc zabukono izouta na cause na ngwe zakaka donc cause métabolique c'est-à-dire les maladies métaboliques quand tu as une maladie métabolique il y a solo docteur pardon mais là on sait parce que il faut ba comprendre comme la mai eza mabete mais tant ozo mela mai mingi nde na air oza na mouvement ozomona maman puisque nous avons besoin mai au moins je dis bien au moins 2 litres par jour mais si on met 5 c'est bon si on met 3 c'est bon mais la nuit mais là où il faut qu'il soit collecté ça mingi te ozomona po na mitwana okubana kusuba pe mingi oyo kumanta ndokumuna bilembo oyo kumana angai kasana lelo na mela ngama mingi mais na sumuka na butu wata za mutu azaja donc nakolo baka diabète mais sans dire diabète maladie po diabète ko lobandena lobaki ke leki mupanzi et ça na moterme mais diabète maladie ne yango to moni dit ben par exemple diabète sucré diabète bronzé diabète rénal donc et même si ko bile même si ko yo ba bukono se représenter pour la diabète moto ko ngusila wana to pesa na bilema ya solo bande ko balandi toza penda ko sepela mingi ete mai mingi to négligaka o tozomona ke ezana okaka bongo bon ezana nzoto mais boye bake yango ezo causer biso ba maladie ebele boye bake yango ezo bebisaka ba vie na biso na tanga kala bakoko na biso bandoko umela ba osala ba 5 ans ba osala ba 95 ans mais lelo oyo tokoma kokufa mingi tokoma lobaka ke pasi bandoki banini ok biso moko pe tozoyeba komibatela te ya solo docteur aza clair yakoyebisa biso ke soki mpe tomibateli nzambe mpa kobatela biso ya solo bandeko balandi tozokoba kaka malgré ntango yango ekomi kokende mais tozokoba po te docteur ayebisa biso koba signe nini moto akoyebaka aza na diabete. Merci maman Denise place wana nde nayebisaka bato ke bozwa biki bazwa biki simba biki 0,089 67 19 760 089 67 19 760 déjà bon comment c'est quoi bano comment c'est quoi avant ben nga yo mutu zana ndako soko bano komona ke nzoto ko ba munene yao ozaki no mutu munene ya normal c'est-à-dire olobaki yango na makasité o bano ko konda iza ilembo ya diabète liboso mais lembo nani wana utra wapi utra na iloko to benga na lopoto polyurie donc urine moko voilà fréquence urine exagérée mais bon abondance nango wana ngai ekipsana moto azosuba mingi boye pe ebele boye asa moto akozala diabète eze ilembo mais na confirmer nante pona confirmer yango na koposa na baksisus na koyebisa na koloba lokola azosuba boye oyebisa docteur na komona miso mulili makasi miso mulili koko kufa na koko sana ngo pena ba mitara ba minda oyo ba chino oyo kotanga ko fixe yango miso ko buzuma miso mais miso ya diabète okomona ondire mulili ngo ata izana otango ka kotanga te okoyo ondire bo bwako pe mabele na kati ozomona ngo fulu bilo zotanga donc
miso mulili wana iza ilembo ya sukali toleki okomona penza kongo yoka munoko kokauka makasi munoko zuka kopona nini puisque sucre munoko oyo tangi skoti mingi na nzoto munoko kauka mingi ata uzana saison cécité bato bazaka na saison cécité bato bazaka pena tokoma na ilanga bazana ba manque oyo to benga manque ya acide ascorbique na nzoto c'est-à-dire la vitamine C basaka pe bapota wana na zolo babongo te na lobi oyo iza associé na bilemo na lobi uzoka kwa munoko pamba misu mulili pamba ozo suba mingi pe ko suba wana attention bato susu mona na fulufulu bato susu pe ko suba na yo po omona yo moko nyama zo landa masuba ba furumi bazolanda nini sukali mais ezalpe ilembo mosusu tobenga yango transpiration moni moto aza na bokono ya diabete ilembo ya transpiration ezalaka permanence soki basoigne ye te na kiso toza nango na centre exode médical non nalobi kaka epai na biso te nalobi na centre exode médical mais minganga baze ebele ngai eza moto alokota te kaka ngai wana eza susu médecine te alors biso ntango koya ntango tokozopesa kisi iloka liboso po toyebaka moto abiki mpo moto abikaka nano ata motu mpasi oye toyebi nani taka eza malaria mais motu iso isela nini nani isela nani mpasi nde moto awe munganga yelo olali nde nini nalali bien mais olandi ko cause biso mpe nanu na mokolo na diabete oyo ya sucre faut d'abord moto aloba docteur pesanga kisi nazosuba susu mingi te pesanga kisi c'est-à-dire comme kosuma mena régulier normal nazotoka susu mingi te kobebisa baoreiller olali boyo miso mulili eza susu te efungwami normalement mpe monoko efungwami naza nango bien nazoka susu kokauka te et enfin te mais tokei nano mpo nalobi nano bref te nalobi enfin mais c'est pas mama bodani toza na radio la turquie ezaka nde boye ambiance yango nalingaki nazonga boye elenge makasi donc okomi koyoka makolo moto wana ikokola ezala elembo moko ya maladi moko nasoignaka mais mingi sezitalaka mpe mpo na diabete mpo makolo ntango eza moto ezaka esukaka na moto te okoyoka yango bacrampe ondire ezosala lisusu te yango ekomaka na ntango oyo moto aza diabétique akokobeta libaku azoki me amiyebi teke azoki akei nabeti libaku wapi nazoki mais soki ozoyoka nano c'est-à-dire que okomi na phase chimique te c'est-à-dire okomi na phase ya misuni ekufi te nécrose ebandi nano te mais soki ozoki na centre exode médical elembo ya liboso ntango ozopesa okisi fo potesaka nini ekufaka ozomona voilà kasi yango ndeko na bino siko ngai oyo ngai nasonaka baple diabétique c'est-à-dire ntango oza diabétique pourquoi baple diabétique nayi baplace wana mpo okotuna mosona peut-être sika tokanga déjà oke oza na pe complication namoni sucre elinga musuni te epolisaka musuni mais mungwa ekawusaka musuni c'est pourquoi omonaka ezalaka na tendance ya kokawusa mungwa sucre ezwi de place bairrigation lisaka c'est-à-dire sucre nde ekite na makolo na minute wana ezobuma banere ya makolo soki ozoki okoyoka te donc à la fin soki oyoki te po te ezokende ezokufa mpo banere ezosala te soki po te ezose développe c'est-à-dire banere ezosala nini misuni ezosala te ezosala banere na bamiskle wana ekufi ozokende wana ti à la fin bakati yo nini makolo mpo na nini na sukali mais siko question nanga eza boye natuni yo question te est-ce que babongisi yo bien mais soki bakati yo déjà makolo mpe bakati yo eza déjà voilà mais bolamu yango oyo nayebisi bino ke zwa bike koma bolamu yango oyo bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste bazolanda malembe mpo te toyeba kobika eza na sini mosusu na bosani mama Denise constipation bato oyo bazalaka na diabete ya mingi surtout ya diabete ya type 1 mpo wana mosala ezosala bazalaka souvent na ya insulopénie c'est-à-dire que insuline mpe ezobima susu te na kati ya pancréas mais de mpe esalaka mpe mingi bayaka mingi bongo ntina liboso kwa docteur nazosala cabinet malamu te mais okomona ngo na nini basel de mouton babengo sel de mouton okomona salite na yo ezobima na eza bambuma lokola taba bato ebele baza bongo eza sini mpe ya diabete mpona nini nde nauti koloba lokola métabolisme ezosalama bien te faut que éviter
koliaka na butu mingi po ba constipation wana ta ko sala métabolisme ça régler ils ont réglé fonction nango normal na pH au commona et s'installer donc ba bengi ko constipation à la fin et puis je me mot les hémorroïdes. Vraiment il y a solo bande ko balandi le médecin est très clair. Donc tout ça sous na ba commentaire ya ko sala te toyebi ke to suksa te mukili momba ba kolanda yango pote toyeba ete nzoto na biso soki obateli yango te ntango osi nazo répété kaka na bi nzoto soki obateli yango te omitiki nango maladie mpe eye surtout maladie ya diabète tomona yango ke maladie moko boye ebikisaka te motu kaka ti suka akovivre na régime ti akokufa olie ozala bongo landa docteur abaku po te ekomela yo te ekomela ngai te ekomela libota te to bandi kokoma vraiment na suka tonika docteur ayebisa biso bacomplication oyo diabète ekomisaka na vie ya motu po epepe na suka apesa biso baprévention donc eloko nini tokoki kosala po te ekomelaka biso te tobandi na bacomplication. Merci mama Denise nalobaki awa ke bokono ya diabète ekokomemaka babokono ebele boyango nde ememaka alors complication to lobaki ko to frôler déjà moko ya liboso ke komona ke moto bakokota elokolo mpona nini po tanga komi kosala déjà ba nécrose po ta ye s'installer na lokolo komi na plaie diabétique eza ko complication mpona ba nerf ekufi toza na complication mosusu tobenga ba insuffisance rénale syndrome néphrétique tobengaka na français c'est-à-dire bare na yo bata diabète mama tant surtout ke tant bazozwa eloko oyo ba ngai yo nde olobi ngai nalobi te tant bazozwa oui yango losakelo babe te po nga saka nalobi bakoloba afinga insuline nafinga na insuline te alors sango zozwa tonga wana chaque jour médecin oyo aza sincère ata na moderne akoyebi so mama kisi oyo dépassé bamikolo temps nde temps mpe na mwamoke eyebaki kozala exposé na bainsuffisance rénale complication wana oti wana na diabète ozomona donc il faut faire attention à bokono po bokono je le répète ezalaka boyi te mais ekomimi mingi monde ezochange makambo nyonso ezobeba mais biso eza na souci bandeko na nga bacongolais nde nalobaka mikolo nyonso ke elingi oloba te kaka oke inde nde liwa eza te bien okei na nani nde liwa eza te mais ka biso mpe na nsima ndako soso peut-être kozwa kimi okevanda na yo topesi yo prévention ndenge olobi comment se comporter ke diabète yo lisusu te bien bokolo biki eyelo yo lisusu te mais non donc pesa ngo so epai na biso tozalaka na devise tobenga tolobake oyepai na biso zala patient mpe zala na confiance patience tant que oza patient na biso malade na biso pesa biso mpe confiance epai ya nzambe mpo biso toza moyen kaka oyo nzambe apesi na nzete puisque tobotami na yango ndenge iloko na yebisaki yango wana ke biso eza toboyi eza eloko ine mais totangi classe po toyeba meme quand même ke organe yango ezwaka maladi eza organe nini mpe ezaka wapi bon yango bref yango wana totongi mwa classe moke mpo koye mpo monde eza monene toboyi nani moderne te nalobaka nde teke nalobaka ndeke bokono oyo na moderne ebika nango te mais elobi teke na boyi moderne mpo eza baka mosusu biso toyambaka biso totindelaka mpe ka bamoderne ngai naza na ngai na oyo te bandeko na ngai bakeopere bandeko na ngai bakosoigne mais bokono oyo ya diabète kosalaka desina bokono eza maladie métabolique esilaka nango lor complication mosusu ezali misu na tokoloba moke misu ekokufa po merci beaucoup misu ekokufa yo mpona nini moni loko bayenga cécité siki soko envoyer babiloko biloko eza na kati bacataracte eutaka mingi moto akufi misu mpona sucre complication mosusu yango wana toza na complication mosusu oyo tobengaka cardiaque c'est-à-dire moto akodéveloppe bamotema kovimba moto bacardiomégalie moto akodéveloppe bahypertension cause ya bokono ya diabète diabète oyo memaka bafonctionnement surtout les organes viscères tobengaka ya kati ezalaka mingi ememaka problème mingi na motema na barein mama na ngai donc so monde ba complication wana kabe même que hypertension puisque ça na besoin de hypertension de hypertension organique c'est-à-dire oyo nango na diabète te peut-être na biloko kolia
peut-être koyo tapé na ndenge moto bon na lolenge moto azali wana autre chose mais bato basaba diabétique mingi soki to dans avant monde to benga autres médicaments to benga ngoke phytothérapie moderne pona to yambaka bato na yiko to poser nga question na précédé to yambaka modernement na yambio basali office na yo aucun laboratoire basali examen pour to kusala pe total pe ba ko prélever ou pe basine vito to yeba soki ozana tension bien hypertension bien té soki ozana hypertension qui est liée à la maladie de diabète yeba ka tant to pesa kisi na biso moke wana ozomona kisi moke okomona pe tension pe izo kita yango moko siko mutuna mona otuna yo eza pertinent na bino bakista bino eza pe na dose pour tout mona eza na dose na bino na mona kinet na ko échapper yo na ma Denise na mwende kisa munde eza na mona kinet na ko échapper yo puisque chaque journaliste bakomisa ngo lokola nzembo pona boyoka na ngambo adversaire je ne dis pas l'ennemi adversaire adversaire na biso ba yibi dose te non dose ni ba ni kasi na zo yat soto bi ba adversaire ça bien te ngana adversité ça va bien ngana o supérieur lo bango te parce que yo mona de médecin ya médecine moderne parce que ba terme ozo ko employer yo kaka ko musala na musala ko pesa ka kisi musala ko pesa kisi mama na po ba tia ka biso nyonso tant zo pesa kisi bazo abito pe kaka lokola minga na to yito yote ba pays africain kaka wa ba o monde bazo travailler même ba pavillon moko mais ba monde ba monde la biso ke on to za ko tel wona lo bakiawa charlatan yango na lo bongo baza ba adversaire mais baza ba ennemi te biso to zaka na te na terrain biso to zaka mpona posa ba ya ba nzoto ya ba voilà mais za mabete ko lo ba pe lo wana po biso ba mpe ba biso oh charlatan wana est-ce que to silikaka te to ba no to za ba charlatan to za ba charlatan te c'est-à-dire za ba ndokité et ça médecine est reconnue mondialement, c'est-à-dire na OMS, Organisation mondiale de la santé, ayebi yango. Comment tu vois? Na iskasi na so que yanga na zo yebi sabino na so OK. Peut-être bandeko na biso za complexe bien ni. Normalement, so que n'état était lo. Branche wana côté. Buto ça ba recherche que ne o mona na la université wana le logati. Donc, médecine traditionnelle exista. Et donc ezalaka nango. Mais oyo eza batangi iloko tangi ko yiba ngote mingi nyonso o yiba nyonso te mais iloko oyo inspiration be uti na bukoko na yo nde yango ko yiba ngo bien dose ndemo lobi eza ngo petit débat na bona ngo faux débat ezali ngo banini dose ngo banini o meki ndambo ya kisi lolenge ya po ya motizali ndeko pesa ya na lolenge o pesa tongoto pourquoi to benga wakado dose qui il ngolu bon qui na ko bate po bango batuni biso makambo ya kirite batuni biso makambo ya dose zaka ko pesa mo ndambo akisi par rapport na poids kilo na ye eza ngo makambo ya debatiminte ya solo bandeko balandi to sepeli pote babingonga eza ngonga oui mais faut te pesa ba adresse na ba po bato ba ya donc koma nesika na ngonga eza ngonga toki mate ya ebele biso na radio télévision kimbangiste toyaka te mpona kobebisa toyaka mpona kobongisa mai oyo tolobi kati na esika oyo bana mayele basimbaki babiki na bango na bapapie na bango bakomaki baoyo bakoyeba balingi bayeba docteur Abakouk azalaka wapi nde akoyebisa biso docteur yebisa biso adresse nini bana bakoki komona yo bato oyo bazobela oyo bakozala na besoin na yo bakoki komonela yo. Bon, autonomi ngelo ka liboso ke yo mo présenter komono ya mboka. Bon po bato ba Abakouk wana pe. Kasi po biso komona ngai komo mboka. Komona ezaka Mbundura a Mangwanda Abakouk. Mbundura Mangwanda Abakouk. Bon tant le bongo bata province na ngamba mobe ayebinga. Mais ngala za province non chako ya Congolais pardon. Alors Congo yangwana mais ce que lingo ozwa ngai ata orekina da telki na zina lubusa ko na tika ngote pour atekini pe bexi bate beli na bango bat baleki na bango awa comme ça ba diriger bango ngo ipa nanga legawa ce que le dia na centre à Keité bon obenga biso na 089 67 19 760 089
67 19 760. Soit au moins que no na zoki le kai siri azali na kobenga kutu te po ba te bele ba siri penanga kaka yembo kolbi na zana na tanga ya kobenga yote mais au pesa adresse te au pesa adresse yango tuzali na quartier Lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete. Boyebi ke Matete yi at commune yebani Matete o babengi commune quartier o babengi Lokele 1 po tozali Lokele 1 na Lokele 2 tozaka na Lokele 1 na nzela o ya munene o ebandi banda po Matete baluki yina city train bimi na entrepôt ya batema masanga ye wana e baluki sika bazo sala la biso nzela bakozo sala la biso nzela quand même sika bazo sala de monika exode médical eza wana na quartier Lokele 1 numéro 1 bis référence na biso eza ke Col Malandi Col moko ya kala yebani so kumika wana utunika wapi pa ndeko na biso ya sasa kakisi na boko ya bokoko hein donc oya sonya ka diabète na kisa bokoko aza wapi bakola sayo exode médical tout ça ba voisin na centre hospitalier Saint-Raymond et référence zaka École Malandi Lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete. Ata okiti na wenza Matete obengi biso na 089 67 19 760 tokoyamba yo oye kokoma. Ata okiti ya na yango port ya Matete bi areba nunu obengi biso na 089 67 19 760 tokoyamba yo mobimba bokolanda lisusu Exode Santé bokolanda émission ya kitoko kuna na YouTube bokolanda so émission oyo donc cordon na biso ezali alenzuzi 4K RDC TV bande kono sota mokili mobimba dobi ko ezana ngo partout tozo mona bato musu ba longa ba okay ba end ndeni pete bi bwana end boya pe na RDC pona woluka docteur baku donc ya wana na YouTube bokolanda pe émission na biso na ndenga kitoko bao baza pe na ba maladi bakotala na kati émission na YouTube na 4K RDC TV bon mon numéro ya docteur bobenga a répondre bino ya solo bande ko balandi ngongeza ngonga to komi na suka ya émission na biso to sepeli mingi kaka na makasi ya sa divinité papa simoki ngani na kasi ya Ratelki na régie finale to moni papa Mathieu to moni papa Matou Faustin to moni fils de l'homme et longona équipe na mobimba pe to pesi merci et bede na DG na biso Christian Konzo na équipe na mobimba nga awa na elobeli mama Belize mena yaku naza journaliste kat na Ratelki pe DCM donc directrice marketing le na sepelaki ko yamba penza docteur na biso na alobela biso mai matali diabète to bosa ete ba mabota na biso na pesi merci bele na famille mena yaku bande kunanga surtout baza mama Suzanne Kauta kumena yaku na pesi merci papa Zam na pesi merci et pa ya libota na mobimba na pesi bango bambote bisika so bamboka no surtout bazali pe mama na ngai mama Ntiobo docteur mama na ngai asakomi na âge moko élevé mais nazo kumisa nzambe po te makambo yo lobi azate bango ba respecter pena eleli ya kala wana no nzamba zo batela tala jazali yango wana to pesi mbote to lobi ete mbala sima to koyoka docteur akolobela biso ba type ba diabète lolenge nini yaka donc akolobela biso akokontinue eza mbala liboso te eza pe mbala suka te botika malamu nde tokutani mbale ko ya cha Kolima